Voilà, bonjour, bonsoir. Cela dépend. Il y a Ernini Oyo Bino Bogota Labiso. Sokota Labiso na tongo, sokota Labiso na moi, sokota Labiso na pourquoi. Toujours continuer ko senga bande ko s'abonner massivement na Via TV Monde. Via TV Monde ya chaîne na bino. Ya chaîne ya rapoto solo la. Lelo to elibino li solo ya okende ko kutana na borfelin. Lelo to ke ko lia na borfelin. Lelo to ke to kutana na borfelin na biso bande ko na biso to ko assister bango parce que yeso atuna ki biso alobi ya. Na laki na pasi. Osalisa ki ngai na laki na boloko. Esko talaki ngai nazangaki ya kolia esko lesaki ngai biso toke ko lesa borfelin lelo eza mukolo na biso nouvelle vague lisungi ndeto bongisaki tolobi lelo ndeto ke kotala borfelin na biso alors botamola la biso elongo malembe na ngai na maître Justine Mbudi na mama Sarah lelo toke ka 3 personnes boyebi ndeto kenda ke ngulu pa lelo toko toke ka 3 personnes n'est-ce pas Berdi Pro donc bolanda biso malembe tokende ti eska toke otala bande ko na biso ti eska toke ko assister bande ko na biso en tout cas j'espère que binope boko sala ndenge mo na biso tolika Obélissez Masia, Nathalie la motote, obélissez Masia, Nana Luka Kelongi na Yesu, Yawa kitaka pe asalabe, Naina belela kayo Zamboyo, Naina belela kayo Shwamashio, Tangoma ile sila kana belela kayo. Papa na ngai akitaka salaka pa mimonisaka e Boma komine lobi modis palom qui se confie à l'homme Ngai na telela moto mokili teo Ngai na telela kanzambeo Soki na teleli papa lobi pakoki kukufa Soki na teleli mama lobi makasi ekosila e Soki na taleli baninga suka bako desevoir ngayo nakati na libulu nazolelo ngayo natelela kabande ko basundoli ngayo moto na pasi nazolelo ngayo malamu ya Yesu bolingo na ye na motema yango nde likana ngai bilaka na ye na bomoi na ngai epolaka te o moto amokila koki kolaka ngai lobi mpe awangani kumama yawe kumama na yo Yeso Mobonili nangae Zamboe Okamatanga na putulu Okesinga tina na miswa batoe Kumama na yo Akasi nangayo Kumama na yo Natalela bobele Yeso Kumama na yo Kumama na yo Hallelujah ya otonda malamwe Hallelujah ya otonda bolingo Utala te mabunga na ngai Oteyo kango na ngai Utopesa se mwana na ya likinda poti ngai na bikaya Yango ata banoki nyonso mokili basangani Na banga eloko te poti makomi epesa ngai elika Tolobi mila lobukwa mwasidi mila lobukwa mobali Nakobebisa mateni na maboko ya bangu na ngai Yawe oye Mama yawe Saba ote na ngai Yawe la kaka yo
atalelo bapasi mituni sezingi bomoi na ngai na banga eloko te pwete na yebi yo kosaka te opesa etina na lipamboli ebila moko moko na biso kutu Dawida loba uta abota makino wakola nanu amona te moyenge bene atata bana wata bakitani na ye ata ilaka eumeli na yebi ekoko kisama yawe oyebi Natalela moto te obelese masia o Natalela moto te obelese masia o ngana luka kelongi na Yesu ya kitaka pe asala pe maina belela kayo nzambo yo maina belela kayo shwa mashia o tango maile sila kana belela kayo papa na ngai akitaka salaka pa mimonisaka ye boma komine lobi modis palom qui se confie à l'homme ngai natalela moto mokili te ngai natalela kanzambe o soki nataleli papa lobi bakoki kokufa soki nataleli mama lobi makasi ekosila soki nataleli baninga sukasuka bakodesevoir ngayo nakati na libulu nazolelo ngayo natelelaka bandeko basundoli ngayo moto na pasi nazolelo ngayo malamu ya Yesu bolingo na ye na motema yango nde likana ngai ilaka na ye na bomoi na ngai ekolaka te o moto mokila koki kolaka ngai lobi mpe awangani kumama yawe kumama na yo Yesu mobondeli na ngai nzambo okamatanga na putulu
mama na yo makasi na ngayo mama na yo natalela bobele yeso mama na yo yana ngai mama na yo Hallelujah ya otonda malamwe Hallelujah ya otonda bolingo otala te mabunga na ngai oteyo kango na ngai kutopesa se mwana na ya likinda poti ngai na bikaya yango ata bandoki nyonso mokili basangani na banga eloko te poti makomi epesa ngai tolobi mila lobupa mwasi dimina lobupa mobali nakobebisa matenda mabuku ya banguna ngai yawe oye mama yawe saba ote na ngai abuyelaka na yo ata lelo bapasi mituni sezingi bomoi na ngai na banga eloko te po ete nayebi yo kosaka te kopesa etina na lipamboli ebila moko na biso kutu dawida loba uta abota makino wakola nanu amona te moyenge bene atata bana wata bakitani na ye ata elaka eumeli na yebi ekoko kisama yawe oyebi natalela moto te pobelese masiya o natalela moto te pobelese masiya o nga nalukaki elongi na yesu yawa kitaka mpe asalaka ye ngai nabelelaka ye o nzambe oyo ngai nabelelaka yo shwa mashiya o ntango mayele esilaka nabelelaka yawe o papa na ngai akitaka salaka pamimonisaka ye bomakomi nelobi maudit soit l'homme qui se confie à l'homme ngai natalela moto ya mokili te ngai natalelaka nzambe o soki nataleli papa alobi bakoki kokufa soki nataleli mama lobi makasi ekosila ye soki nataleli baninga sukasuka bakodesevoir ngai o. Voilà, merci beaucoup na balandi nyonso ya Via TV Monde. Nakanisi bolandi biso tamboli na biso esika toti ko assister bandeko na orphelinat. Tomoni bana wana tomoni nyonso eleki tokutani na ye moko pasteur kolo ya orphelinat wana noki pasi noki mawa utala ke na minute to lo baboye
lopango baoteka lopango oyo eza na orphelina wana bazoteka donc eloba nango ye moko tobandi kotunana bana oyo baokende wapi tozoka ndeko moko apesaka bango terrain mais mundeko oyo asangisaka bango mpona bakutana na pasteur on dirait nayebi te nini eleki wana eloko nini elekai na terrain wana tozoyeba te alors soki nzambe akotouche motu moko koluka esika moko oyo bana wana bakokokende baorphelin baza ebele kuna oyo tokuti kuna baza mokie misusu bakei classe misusu bakei prière misusu bakei wenze misusu bakei baza tellement ebele kuna ke bayebi te na minute oyo eloba nango ye moko pasaka bi mama via ndenge naza boye nazomituna nazomonaka bato bazwa kotalaka lopango basomba babimi baye batali bakei babimi baye batali bakei lelo soki lopango etekami bana oyo ya baorphelin bakovanda wapi bakokende wapi en tout cas bato oyo nzambe akotouche esika malamu ya kobwaka kolona yango wana to asiste bana wana bana mike mwana suka aza kuna ya moke aza na 2 ou 3 ans je crois 2 ou 3 ans 3 ans aza nango mwana ya suka bakokende wapi baza na papa te bana mama te baza na esika kokende te orphelina eza kokwa ndako na bango ekoeshofe baorphelin bazalaka na mposa ya mingi te neti lelo toki na biso na eloko ya malonga te tolobi kaka oyo nzambe apamboli biso na kati ya nouvelle vague bisungi yango wana na koprofite mpe kopesa merci na bamembre nyonso ya